Biso toujours nde tomesana koloba eh, epa na biso tozala, tozali mpe tokozala toujours na kati ya bandako na bino, na babiro, partout oyo bozwi occasion ya kolanda La Kinoise Miso ya Aigle. Naza besoin nanu bos'abonner. Os'abonner, bomayaki nga minute. Soki os'abonner, na 2 minutes. Soki os'abonner, nakomi na 3 minutes. Oui, bonjour, bonsoir na balandi nyonso bamesana kolanda chaîne kitoko Toza TV. Biso toujours nde tomesana koloba eh, epa na biso tozala, tozali mpe tokozala toujours na kati ya bandako na bino, na babiro, partout oyo bozwi occasion ya kolanda La Kinoise Miso ya Aigle, autrement dit Mirvi Makola. Avant nafongola oyo nayeli bino lelo, ndeka bomesana kokumisanga mama molakisi, napesi mbote na trois fois boss, babi ye nde mokonzi, babi Maître Placide Zape, ye nde mokonzi, parce que apesi nga lisusu misu mpe litoi pour que alanda nga na kati ya chaîne oyo bomesana kolanda mingimingi, oyo babi Toza TV. Na yango lelo, avant nafongolela bino masolo kitoko oyo esengeli ete topanza-panza-panza, nazosenga na régie babalancele nga babi makinu oyo bokopie te, parce que eza ya biso. Danse oyo eza ya biso, boyiba te. Soki boyibi, tokokangisa bino base. Ale, tolanda. Yeah. Go to buffet, no my get so come my love, Body on che che che. I don't know you the pepper them, no you do ma do. Cause go be, apato pepe rebe jọ̀wọ́ má ṣe mí léṣe. Oui, merci beaucoup Nadia Spirti, l'homme de vision, balobi mukusa tai. Na élément oyo tokobalancele biso, tobi wana eza ya biso, mutu te ayiba, parce que eza ya biso na kati ya Toza TV. Olingi ocontacter biso, zwaka numéro eza affiché na bande ya écran na wana. Okobengi biso. Soki oyambi ngai te, okoyamba ye moko boss de boss, balobi plusieurs fois boss, ye moko papa na biso Placide, mingimingi tobengaki maître, parce que ye nde maître, ye nde mokonzi, ye nde nyonso. Na yango lelo nini mama molakisi amemeli bino na bandako na bino, esika bezwami bino lelo? Mama molakisi alobi akolobela nde bamama te, me akolobela mingimingi bapapa. Est-ce bapapa botie matoi? Parce que alobi lelo naza minute ebele te, mpo naza besoin nanu bos'abonner. Os'abonner, bomayeti nga minute. Soki os'abonner, na 2 minutes. Soki os'abonner, nakomi na 3 minutes. Os'abonner, nakomi na 4 minutes. Bosala yango tika nde na mesala koyebisa bino ya bandako, kos'abonner yango nde eza bilei na nga. Lelo nayepa bapapa. Bapapa, est ce que boza branché? Soki boza branché, borépondre bandako ke toza branché. Lelo nazoloba, babi multiplier baforce na yo, parce que monde ebebi. Bapapa, bukoko ekoti ebele oyo biso moko tozocomprendre te nini oyo eye lisusu. Sexe ekodominer bolingo na kati ya mabala. Ekomi lisusu te ke kotala comportement mwasi ya malamu, eza lisusu te, ma ekomi nde mama ayeba mosala na mbetu. Yango wana nde ebebisi mboka. Et alors par là, bapapa bakoti na bapharmacie, bazomela bakisi oyo ezodétruire bango, bazoyeba te. Bango bazomona ke lelo soki nameli kisi, ebakisi nga puissance. Soki nasukaka na 2, nakokóma na ba 5. Bango bazomona ke non, wana nde yango wana eleki, or ke yango te. Lelo bukoko lisusu eye, banzete 70 basangiseli bino na kati ya nzungu moko, batokisi, bapesi yo oyo etraitaka 50 maladi. Omeli na minute moko, bapesi yo mpe molangi ya mobimba ya mosu ya 1 litre, okubuli yo mpo kayima to force, or kozoyeba te lobi lobi bazolembiso baveine. Et alors maa molakisi nini oyo alingi koloba na kati lelo? Nayeli bino secret moko oyo ekesunga bino, oyo ezali naturel. Papa, moto okokaka kosepelisa mama te. Papa, yo moto osesentaka faible na moma wana kosala feti. Nalingi lisusu, avant nakota masolo ngo, na confirme bino, ma molakisi asalaka émission sans tabou te. Tozala même moral, toyokana. Ngai nasalaka émission sans tabou te. Émission na ngai, okoki kolanda yango nzela moko esika bana bazali, bana bakotika kocomprendre te na ndenge nini. Na surdoma nkombo moko moko na baappel moko boye, oyo eza ke ata mwana moke azolanda, moyen acomprendre eza te. Papa, tokepa na bino, tolobi yo mutu papa ozalaka cowboy fatigué, okoka makambo te, okokaka eloko te. Lelo na minute moke oyo naza nango, nalingi tosala partage ya moke na matière oyo ngai nayeli bino. Nini oyo tokoki kosalela lelo? Lelo eloko tokoki kosalela ezali formule ya eloko mosusu te, ya epice na biso oyo tomesana kotia na ba poisson, oyo tomesana kotutela pondu, oyo tomesana kolambela, na kombo na yango babengi yango ail. Toyebi biso nionso ail, tolambelaka yango ba pondu, mama soki alingi akalinga poisson atuti atie na kati ya poisson, tolambelaka yango biloko ebele, babengi yango na kombo ya ail. Formule ya Hay okoki kosalela yango nini? Pe to pe okoki oloba eza nini? Eza moko oyo oyo ebakisaka puissance epa ba papa. Eh, yo mutu soki ozalaki na ba difficultes, yo mutu soki ozalaki na ba problèmes moko boye, et alors Hay ekesunga yo. Okosalela yango nini soki olingi ozwa su bososoli? Nazo senga su bo s'abonner. Par là na moni Papy Minoki depuis Sudaf. Papy Minoki, babi oyemba yemba eh. Nazo senga no ka o s'abonner sala bien Fanny couture Fanny couture depuis sudaf eh tala ka yo tongaka tongaka ti tala ka yo salaka salaka ti sepelisa ye a s'abonner sala partage po esala bien tozongi na formule ya ail okozwa ail na yo ndenge osombi boule o compter kaka 5 morceaux na 5 morceaux wana oko compter oyebi soki osalela ngo ndenge nini. Oko se tracasser no nango te, ozui kaka esika mama alambelaka na lituka ou soit yo mutu oza na rechaud, otie yango likolo ya rechaud ou soit otie yango na lituka, ozeli yango ezika. Eziki ekomi vraiment muindu ya muindu, après obandi konika yango ekoma poussière. Tango oniki yango ekomi poussière, Otie yango na kati kati ya mayi donc verre ya kati kati ya verre ya mayi ozui haino okotisi na kati omeli yango sala yango pendant 3 jours tango ozo sala yango komeka kosala fete na mama te parce que soki osali fete na mama okozua yango lokola mutu moko ameli kisi moko ya force avant asala fete alors soki olingi e traite yo il faut respecter pendant 3 jours. Oniki hayi na yo ekomi poussière après otie yango na kati kati ya verre ya mayi omeli na tongo na pokwa esi ozui 5 hayi omeli na tongo lisusu ozui 5 hayi omeli na pokwa lisusu osali pendant 3 jours ba effet secondaire na yango ezalaka nini obanda osuba pamba pamba soki ekutaki yo ozalaki na malade parfois hemorroïde e derangeaki yo makasi eke obanda okoti toilette pamba pamba. Okosala yango pendant 3 jours soki ba salete wana nionso ebimi na nzela masuba to pe na nzela toilette en tout cas mutu ozalaka na faiblesse okopesa nga raison okobenga mama molakisi solution oyo ozui yango wapi parce que naboyi bino ba papa ba oyo ba mesana kolanda toza TV bino batu bo s'abonna bolelaka ke lelo lelo oh nga nde eza boye namelaki kisi ya bukoko tala nde esali nga boye namelaki misisa moko nayebelaki yango dose te e detruire ngai naboyi. Yango nalingi nalakisa bino formule oyo pour que esungaka bino. Tant que oyo se sentir que okomi faible, salelaka solution oyo okopesa nga raison. Po na nga na bino lelo tosuki awa. Mais soki nabwaki equipe technique na nga te, bakokanela nga. Naboyi Diaz Purture atia nga makolo likolo, mutu na se. Na yango na pense na ye. Babi Diaz Purture l'homme de vision, ye nde moto asimbi video elongo na Jonathan Makola Djudjamen papa kolo lopango. Wana soki pe na tiki ndako sans que na raisonner le fils zappe ah Nzita wana seke na kosi. Na pesi ye pe mbote esika ezuami ye talaka ye trois fois boss ti ye nde aza sima maitre Placide pona kolanda ti babi molandi ye nde makambu ti. Nga na bino tosuki lelo mais nako senga bino bo s'abonner po nayela bino formule mususu babi hemorroïde ekoti na mboka mais ngai na formule kaka ya hai toko bunda na bino ti nako pesa lisusu solution oyo eza ke yo moto okumba mituka. Ngai nasala musala kotema ata mulayi. Ngai mutu navandaka ata mulayi nako pesa formule hemorroïde eza ke soki omeki ke osali yango hemorroïde soki ebeti yo en tout cas il faut obenga nga oyebisa nga ke naza mutu ya lokuta. Na yango nazo senga na oyo nionso a s'abonnaki te a s'abonner na kati ya Toza TV pa na biso tolobaka toujours na biso na Toza TV tozala tozali pe tokozala toujours na kati ya ba ndako na bino partout oyo bozo tia matoyi pe misu ya kolanda Mama na bino molakisi. Ciao. Biso toujours nde tomesana koloba eh epa na biso tozala tozali. Mpe tokozala toujours na kati ya bandako na bino, na babureau, partout oyo bozwi occasion ya kolanda La Kinoise Miso ya Aigle. Naza besoin nanu bos'abonner. Os'abonner, bomayeti nga minute. Soki os'abonner, na 2 minutes. Soki os'abonner, nakomi na 3 minutes.